na bino ba ebozwi libaku lia bolandi RTNC pe émission ntoki mpe zebi to sepeli koyeba te bozali ba ike mpenza bino ba ebozwa mi bipai na bipai bino ba ebopona penza kolanda émission eye lelo nazali ngai moko te nazali bongo na mobianga mina ngai lokubo momeseno toyambaka mpona kotingola makanisi likanisi oyo ekoki komema ntombwama likanisi oyo ekoki kozongisa bato molongo yango nde ezali penza ntina oyo tosalaka émission eye nzoka nde lelo tozali bongo na mobianga mina ngai oyo bino mpe boyebi ezali bongo ndeko Gusangani bandeko bazali kolanda biso bakoki koyeba penza mosala moyo ezali kosala. Merci maman Francine, merci en tout cas c'est le minimum ya biso na esika na bino awa na RTNC. Alors comme bimisa ezali maetoloba ndeko talisa baike nini biso tozali to na mingo pesa bikoti wana te na bakisi susu koloba te monsieur Guy azali bongo mokambi ya lisanga ya fondation Kinde oyo ezali panafricanisme bango pena bazali kobunda mpote tozonga okati ya biso bandeko balandi émission toki peze bi lelo tokolobela likambo litali esika ya politique mpe bokoko okati ya ebikeli ya bato ntope l'apport de la tradition dans la vie sociale ndeko Gu yebisa na ona balandi na biso panafricanisme kolandema na bokoko ezali penza nini oki tobengi panafricanisme ezali kana lopoto ya différence ya tobengi panafricanisme parce que biso nyonso bai Afrika boyi Afrika soki bosangani na esika moko na likanisi moko bokoki kolobela sur le panafricanisme mais na badi na motuna na yo oyo yo otunaki impact nini tradition ezali na kati na maambi politique lelo oyo na bandi mama Francine ozali komona ndenge bamambi politique na bamboka na biso surtout na Afrika awa ndenge ezali kokende kosimba te na bandi tosali organisation ebele tosali Union africaine tosali SADC tosali CC tosali organisation ebele mais epesaka litomba ata moko te alors tomitunaka parfois bosangani wana ezalaka ntina nango ezalaka nini quelque part mpo na ngai namonaka ndeti baye baza kokamba biso parfois bakima nzela moko boye nzela oyo kokopesa somi mpe bomoko mpe kokotombola mboka nyonso ya Afrika ezali nini ezali tradition nakolanda par définition ya tradition ezali lokola molakisi ezali lokola pédagogie oyo tata nzambe mokeli na lola akela biso nyonso atia na bomo ya mutu yambo mutu abima na se ya mokili donc abongisa vie ya mutu yambo mutu abima na se ya mokili et puis tradition wana au fur et à mesure mutu azali kokola chaque point eza kokende s'activer na kati na bomoi na ye ya koyeba lolenge nini ya kovanda na mutu lolenge nini ya kovanda na mama lolenge nini ya kovanda na communauté lolenge nini alors na nyonso eza kosenga lobby baye politique bameka kozongisa makanisi na bango nyonso na oyo ebengami tradition nde bokomona mboka efo kotambola malamu ndeko Gu otango akala bakoko na biso banda kotemela penza likambo na oyo etali ezaleli ekambeli kasi lelo to omona makambo masusu bokese nini bozali okati ona omoni ntango nzambe akelaki biso bato abongisaki motu de A à Z nzambe asalaki motu ndambu te tolobaka mpo na biso na kati mpe ya fondation na biso nzambe asalaka motu au grand complet na kotali so ndakisa moko ya mokie bato oyo bayaka kotonga bapyramide na mokili na biso awa soko tali age ya bapyramide wana bapyramide eza kodate dans le 3-4 000 ans bastructure oyo moto asalaka avant le tomona bagrille ebima basima ebima bato bayi kotonga na structure na ti lelo ezali pour dire que bato batongaki bazalaki bato baza na mai na makila lokola ya biso mais nini esalaki batonga eloko wana ezalaki tradition moko boye oyo evandaki na kati na bango lelo yo quelle que soit technologie évolution nango mutu moko osala structure moko te evo kozwa 3000 ans lokola bato oyo basalaki kala wana alors pour dire que biso nyonso lelo oyo po tokende liboso ezosenga tomeka kozongisa bavaleur na biso bavaleur ono ezali oyo tata nzambe mokili na biso atia na kati na motu
akabela biso yango ya ofele mais kozanga kosalela na biso yango le tukomi kosimba awa toza koyeba place tozali kokende te mama na ngai toki lobi soki bato bazongisi makanisi na bango mutu na bango bayeba bavalero eza na kati na bango bameka kosalela yango na banziki mokili oza na problème te toza na problème ya babitumba te toza na problème oyo tozokutana nango na mokili awa te mais tozokutana na baproblème wana mpona nini par rapport ya kodevier pédagogie molakisi oyo nzambe atia comme tradition na bomoi na biso todevie ye tokomi kolanda biloko mosusu yango tokomi na baproportion mayele masika to mpe teknologie ezosunga mpe pamba te okati otango ya kala tozali koyeba soki mokonzi alingi aloba mwa likambo ke lelo lokole nde kotalisa te solo mokonzi aza na mposa asangisa bato teknologie ya lelo eza lisusu bongo te lelo ezali alo kasi bongo te ezali kobungisa bokoko ya biso non pas tellement kobungisa mokili oyo ezosenga ke topusa yango biso nyonso elongo mayele ya bato nyonso tosangisa yango yokasi bayike bamindele baza na bokoko te baza na bokoko te biso mpe toza na bokoko mais bango jusque là baza kocontinue korespecte bokoko na bango yango baza kosala biloko biso toza kokamwa bango mais biso leo nini toza koaporte na bokoko na biso toza aporte eloko moko te toza aporte eloko moko te bango biloko ozoka lelo lokole eza lokole eza biloko ya kala bakoko na bango bakotaki yango bapusi mayele babakisi susu mayele mais biso nini biso tobakisi eloko moko ezali te tobakisi tozali kaka kobaluka mpona nini toyebi te epai totikaki molakisi na biso ndenge oti koloba awa tradition ezali lokola molakisi lokola motei sikoyo ntango yobongisi motei nayebi te soki ozwa mayele lisusu alors ntango biso tobongisi motei na biso oyo azali tradition oyo tata nzambe atielaki biso mpona alakisa biso nzela lelo sikoyo tokomi kopatoge tosimba awa toyebi tosimba awa tozoyeba susu nzela toza kokende te tokomi kotepatepa tozoyeba susu te bapoint de repère na biso ezali biso tobungi nzela exactement tobungi nzela yebisanga lelo biso tozosala nini biso toza kosala lelo oyo kolobaki tozocontribue na avancement ya mokili namoni okobeta se te na likambo litali bavaleur toloba bongo lopoto po te bato bazali okati ya bandako basosola mpenza tokoki kosimbela yango na lolenge nini bavaleur oyo tozoluka ya tradition na yongo naoza kososola awa ezali mayele molakisi wana oyo nzambe atiaki na kati na biso nde mayele toyeba kososola nini eza na kati na biso tokoki koleka la mutation de la vie vers la vie sans passer par la mort ça peut se faire na tango ya kala soko koti na kati ya bibilia tomonaki baeli badefiaki liwa tomonaki kolo yesu adefiaki liwa tomonaki bakoko na biso bakimbangu badefiaki liwa badefiaki yango na nzela nini na nzela ya mayele eza lokola énigme lokola lisese nzambe abomba biso tokokaka kosalela mayele na biso te au bon sens tosalaka mayele na biso toujours na négativité toyebaka mpe te ntina ya mayele lelo baninga mosusu baza kotia mayele na bango na bavaleur ya kolakisa ke oui on peut aussi passer à la mutation vers la vie et dépasser la mort directement à la vie tokoki kosala yango na lolenge kaka ya mayele eloko moko te eleki eza kaka mayele nde nzambe valeur nde nzambe ndenge tobengaka nzambe peut-être ezangaka kombo akoza kobenga ye mais vrai kombo oyo biso même na kati ya fondation tobengaka nzambe mayele parce que mayele nde esalaka nyonso moi avantage moke tozali na yango c'est parce que tocomprendre là on peut attaquer ozomona tocomprendre esika tokoki kosimbela tozosimbela ngombe na mokila na ye te mais tozosimba ye nde na maseke na ye pour dire que mutu foko banana kodéprogramme ye toza na baprogramme moko na mitu na biso oyo etikala mikolo na mikolo tokotya mpe pa bana na biso alors que tomema bango mpe nini na baerreur d'où ezosenga to bana na bango kodéprogramme programme wana enfin to reprogrammer un bon programme afin que mutu azala mutu bakoko na biso babandaki kobeta même bapapa na biso par rapport ya kopesaka moto na liboko koyamba eloko na liboko ya mwasi babanda kobenga yango liboko moko ya ntoli mais lelo oyo tingana oyo toza na mbula soko tunita mama na yo mama pourquoi opekisaka biso tozwaka eloko na liboko ya gauche mais mama kopesa oyo eyano te
akotika kaka marque wana ayebi te ye mpe bayebisaki ye marque wana okotuna koko na yokobe ye mpe bayebisaki ye marque wana akuti yango te akuti yango. C'était quoi? C'était une façon, ils étaient programmés comme ça, pas programmés bango bon. Mais ce qu'autant le fonctionnement ya nzoto nzambe tanga sali nzoto atali ki nzoto ebanda ko sungana amonaki loko moko ya mabete organe moko ya mabe ezali na nzoto te liboko ekozala empêcher oyo a servir moninga tango sukola na maboko nyonso mibaleti bato bazwaka diplôme na gauche diplôme bango ezalaka mabete ezalaka diplôme. Alors bato mosusu baganyaka bina bango na liboko ya gauche mais bakoko na bapapa na biso banda oyebisa biso lini eza liboko moko ya impoli banda kobenga biso baliboko poli. Je trouve que diki bapesa biso biyano moko te pour diki mayele moko eza kobatama na nsima mais biso on cherche maintenant à connaître biloko wana nyonso on a nini kaka liboko oyo kodiabolize yango mais liboko mosusu te. Alors emonani ke baprogrammation oyo bakoko na biso bazalaki nango il se fait ke banduraki mpe biso na erreur na makambo ebele lelo oyo biso toza kokende kopusa mayele na biso toza kokomprendre ke non liboko ya gauche ekokosalisa ya droite ya droite mpe ekokosalisa ya gauche yoka kombo liboko ya mwasi so tokokomakisa liboko ya mwasi mwasi azazoba omoni kutu na bible na kobakisa bible eza koloba place moko ke mokolo wana ya suka bayo bakosalaki mabe bakokena liboko ya api ya mwasi basalaki malamu bakokena liboko. C'était juste une façon ya bakolon balingaki bateka mituka na bango bavola normal oyo esengaki ke badécourager bato mosusu. Il y avait beaucoup d'esprit qui se fait passer dedans mais en réalité liboko ya mobali na ya mwasi eza liboko moko ya mabe te mais c'est juste une façon de programmer ou baprogrammaki mutu et tant va programmer mutu akozongisa kaka oyo bateleki de génération en génération yango pa na biso toza kokende kolongola mwa ba antivaleur wana ba antivaleur eza na bato nde bazo comprendre na sens na bango biso ba antivaleur ezali bato oyo baza mayele te nete so vous excusez nga teur mais mutu aza mayele te ezala te oyo peut-être azwi de mutu aza ignorant je peux dire ça oyo aza na inconscience nde tobenga mutu amayele te. Maintenant, on a le qui na kati ya inconscience, comme na subconscient, a comme na conscience, on a comme une zambe. Yango bi beza koloba boye. Peuple nanga aza ko périr faute de connaissances. Alors, batu baye ba fait connaissance ou en été. Tu vas poser les questions parce qu'ils te diront que eza connaissance ya Bible. Qu'est-ce qui est dans la Bible? Ni nango za na Bible. Connaissance on nzamba za nango besoin za ke mutu ameka ko zo évolution na mokili. Nzamba zo linga to kufa te. Nzamba zo linga peut vivre éternellement. Mais tu revivre éternellement ndenge nini soki tokoti na mayele ya mozindo na ye biso tozalaka nde na posa mutu ameka ko se déprogrammer aya to programmer ye enfin ke ameka ko comprendre structure ya mokili ndenge mokili ezali kosalema soki otali bien mama na ngai politique bakelasi ebandi ya pas longtemps mais mokili ebanda ya kala bato wana bazalaki na baorganisation ya lolenge nini batambusaki mokili lolenge nini bapharaon wana batambusaki mokili na lolenge. Ce n'est pas le moment politique ebandaki non, ils vivaient na ba tradition na bango politique eye sika mais politique eye ekangi na éducation politique eye ekangi biloko nyonso. Alors impact siko ya tradition sur la politique ezali koyebana atambala moko te politique emeli nyonso bakoki mpe kodéfinir baenjeu politique yango bien te sur la tradition soyebi lelo yo politique esomba même tradition na biso politique esomba coutume na biso esika ya tradition na kati ya politique ezali wapi mais non problème ezali mama ezali bato bazali koya kokamba bamboka na biso eza bato elolengiki nzambe aponi bango mpe esengeli bazala quand même entouré na bato oyo bakoki kobanda kotalisa bango baimpact oyo ezali lié na tradition na kati ya politique parce que mama tradition ezali bomoi ya motu tradition ezali kelasi ya motu tradition politique ya na kati. Alors soki bango bazoyeba kososela eloko wana te bamitie na makambo etali kaka politique eh bien je te dis que tobanda kotambola toujours na kati ya potopoto tokoyeba te toza kokende wapi tozauti wapi tokomi lekasi nini. Donc pour dire que lelo yo soki bakonzi baza kolanda biso ndeti na émission na biso ya monene oyo antoki peze banzebi na RTNC deux fois soki bakobanda koorganiser bajournée ya bapenser bakutanaka on peut commencer peut-être à se donner le luxe ya koya tobanda kopesa baidée
par rapport à l'évolution de la politique na bamboka na biso. Tradition ezelo kotoko bomaka yango te. Tradition biso to kutaki yango mokeli oya salaki yango achaki yango lokola molakisi tokoki ko dévier tradition te. So to dévier tradition tozali lokola bana o babungi nzela. Donc ezala bakonzi ya mboka baza koyoka biso bamekaka parfois kozongisa ba valeur traditionnelle wana na ba acquis de droit. Basala yango vraiment au vrai sens du mot même politique ekoka ko primer sur biloko wana te. Parce que ce qui est primé sur biloko wana ba fondement na biso nyonso ekozala un peu légère jour mon pepe boya et ko balancer batu nyonso. Elembo nyonso ko sosola okati ya toloba okati ya moto azali kosalela mayele ya bakoko ya kala. Tant toloba elembo ezali mingi pa bankumu bazwami okati ya mbulamatari ya gouvernement. Alors toko koloba te toko yeba bango kaka na ekoti na mokila to pe na nini. Maman Francine ba kumu na biso, je m'excuse vraiment chapeau bas et pas na bango. Bazali na lobaki yango na émission moko bango nde bateka mokili na biso. Olengeni. Oyebi tango ba kolon ba bandai koya ababanda musala ba bandai ko consulter bato wana. Bango bazali lokola ba représentant ya Nzambe na kati ya mokili. Bayebaki mobeko, bayebaki ba loi foncière, bayebaki ba loi il y avait bazalaki na ba juridiction na bango traditionnelle, bazalaki na ba institution na bango, comment on peut appeler ça, ba médecin tradit praticien na bango, bazalaki na biloko, bazalaki na ba agronome na bango pratique. Donc tout était organisé. Mais ces gens-là, ils sont arrivés au moment ba tekaki bokonzi na bango vers la politique. Alors politique tango esombi yango ekomi komate bango sur likolo bakokai ko banda ko exercice sous pouvoir na bango te sur la politique. Lelo yo batikala kaka na bikoti na ba mikila na bango basim. Il y a rien dedans maman. Lelo zo mona ndenge mboka eza kokende. Bango baza koloba ni. Eloko ni baza koloba. Oyo lelo ke tokoloba ke kumwa lobi bo elika mope esalemi. Non, baza sous ne loko moko te. Kasi bankumu posa na bango ezali ete bandima bango na mosala moye bango bakosalaka oyo tokoki koloba oli français reconnaître ba valeur na bango pamba te soki mwa likambo eye toloba topesa ndakisa likambo ekoki kosalema yambo ete bazwa solution esengeli babengana na bango baye nkumu botana na miso na bino ya molimo eloko boye esengeli nini esalema tosala mpote likambo lielizwa réponse to kotoba litomba na yango. Maman Kaolo, je crois que la fondation c'est pour le baka. Pour battre ça yo 1, il faut ba ko gérer 0. Si vous ko battre la 0, ndé aux en droit aux 1. Mais si vous ko battre la 0 t pour aux 1 t. Na lobi nini? La fin justifie le moyen. Ozola ndangai bankumu bayambi mpa bakonzi le mobuta banda ko yamba. Kabila Laurent Désiré yambi bango. Kabila Kabange yambi bango. Fachi yoka yambi bango. Eloko nini bango baza ko apporter na mboka biso. Tozomona banzala eza kosila te. Bana adolescence eza ko continuer kaka. Ba phénomène ebimi na ba sasa na biso ya ba bana ba kuluna biloko belé. Ba bango siko impact na bango eza baza ko impacter politique sur quoi? Baza ko impacter politique sur quoi? Biso toyebi kala soki ozalaka moyibi oyibaka bamasango bato na bilanga na mboka bakoyeba yo ezalaki na bamécanisme banda kotia moto ayibaka bamasango bakokanga moyibi banda ozala okotelaka basi ya ngani ekoyebana. Mais tozomona phénomène mbasu ezosalema na Kinshasa ezokipe mutu te bango sikoyo eloko ni bango baza kocontribuer po bayambaka bango. Donc, même biso na biloko wana ba reprogrammation ya kala wana te tolingi to mona makambo ndenge za ko changer. Natali saki eloko mona lobi lelo yo téléphone ba kumu banda ko sala biso grimace au téléphone ya liboko mboka mobimbezo banga. Mais mundele lelo aye a moderniser yango. Est-ce que kindoki sur téléphone ya liboko ko impacter mutu na mokili? Non, il faut pas être quand même compétitive na kati ya évolution ya mokili. Tu bazala quand même na kati na base na compétition na évolution ya boza ko sala na mokili. Et là, ils ont impacté politique na biso na kati ya tradition. Tout ça pour mona yango. Éducation comme bafoué par terre, civisme ya batu. Eza ya kobeba, mais musa na bango bankumo yango anati.
bankumu eza nini kaka soki likambo moko ye batala boye non bango nde bazali censé bazali lokola bacordon ombilical ya mboka. Alors soki bango baza kosala mosala wana te yebisa ngai tradition na biso ekoyebana nde na liboso ya politike moye ezali te. mpo na yo bokoko mwa biso ebungi onzela wapi? Totiki nde molakisi na biso tozongela molakisi na biso soki tozongisi molakisi na biso okomona ke tokokende liboso. Nazopesa yo ndakisa mama biso tozali na babiro totravers na babiro lelo soki otali éducation ezali koimpacte sur la vie sociale ya moto te nayebi te soki bato bamitunaka eloko wana pendant que l'éducation ça devrait être la vraie vie oyo tovivaka nde elingaki koimpacte sur l'éducation mais l'éducation oyo soki koza eza koimpacte sur la vraie vie nayebi te soki okomprendre eloko naloba pour dire que même éducation na mboka na biso il faut baadapte yango na vie na biso yango ozomona bapays lokwa Singapour bakomi na évolution par rapport à nini baadapte éducation na bango sur la vraie éducation naturelle. L'éducation naturelle cela veut dire quoi? Mutu moko abotama na mokili mabe azalaka te bamindele baza koloba ngo l'homme né naturellement bon mais c'est la nature l'environnement eza kobebisa moto. Alors mutu aza na baécosystème na kati ya nzoto na ye mutu aza na moyi aza na biloko nyonso na kati na ye mutu ntango azoya na mokili awa ayaka mabe te ayaka au grand complet mais oyo aza kokutana nango na mokili nde eza kobebisa mutu siko kobebisa mutu wana eza kobebisa mutu na ndenge nini nakopesa yo lelo ndakisa lelo mpo kende ozwa mosala il faut leka na bakelasi moko molai ozali gradué ozali licencié ozali docteur yokamona mais en réalité mama na ngai mosala oyo badocument okoya kobrandike naza licencié ntango okende oluka mosala eza oyo otangaki te nde oyo okotana na mosala. Il y a des choses que tolingaka kovoile maloba laisse-moi parler de ça. Ntango yo koya na mosala koluka mosala okokuta susu mosala mosusu bakomi koapprendre oyo otangaki te oyo oyekolaki te. Or eza na mutu moko ye akomaki baniveau nyonso wana te mais il peut te rendre la vie facile très bien sans koleka na babiloko wana. Mais ndeti ngai déjà na otalaki bon nazwi diplôme na oyo natalaki non oyo aza gradué oyo aza diplômé oyo amete te tona tiakaka licencié mais licencié wana nazwi par rapport ya papier na ye mais oyo diplômé onga natiki peut-être natiki un bon talent qui peut me produire quelque chose ozolanda lelo bamindele bakomi kolekelela biso ebele pour qu'est-ce qu'ils font bakomi koluka mutu akoki kosala eloko très bien ke mutu atangelaki yango parce que mutu atangelaki yango akokoma place moko ozala limité soit que ne sus kozwa formation pour na kwa continuer mais mutu azosala yango déjà très bien aza na temps kokende koluka formation te il azotia vie na ye update lo banglophone baloba azotia vie na ye update. So pour te dire quoi l'éducation ya lelo il faut adapter na éducation authentique et vous verrez que mokili oyo chômage ekosila mokili oyo aswana esenga mingi mpe na moboti oboti mwana na yo namoni te mwana oyo ali kofungola biloko na ndako eloko ebebi boya bongisi namoni mwana oyo esengeli asala kelasi boye mais biso mpe bapo tozali kobungisa effectivement toza komanke kaka na orientation mais na bapersonnel toza na bango na babiro eza kaka orientation te emakaka biso omona motu mosusu aza alaki nayebi koloba te pasi ya koloba français ayebi yango te makoki kobongiselo eloko très bien. Alors mpo na yo okoki kozwa motu wana te parce que kozala soniste après yo ke oluka motu oyo ayebi koloba français bien mais mpo na kobongisa eloko wana kobongisa yango na kokoso ozo comprendre. Pour dire quoi l'éducation authentique nde tozobenga yango tradition bokoko na biso wana il faut to adapter yango na éducation oyo lelo tozobenga éducation académique faut ezala ensemble po tosala mokili moko ya malonga parce que des valeurs traditionnelles ekoki kosila te tant que mokili oyo ezali et puis mokili oyo eza ko reconnaître ba valeur wana soki tomeyi kokota nango na mozindo te tokobanda kaka kobaluka sekobaluka tokoluka bato ya bwanya meloka malonga ezalaka te mpo na yo po toyambi oyo te yo nde oza mobiangami na biso mpo na yo tozonga na bokoko na biso nto mpe tolanda mayele masika. Non, c'est juste tomeka kojustapoze yango ozomona teknologie ozobenga ya sika mama teknologie ya sika etikala kozala nyonso tozokomona ebandaki kala lelo mpo oyosala motu faut se référer na motu azalaka
okovanda kaka boye te ndenge nzambe asala biso nzambe se référé na ye moko. Alors pour yo sala technologie sika micro, donc micro moko ezalaka lelo ko ya sika na mokili awa ezali te, sauf que mayele eza kokende nde soki tozoloba ke mayele wana nde biso toza nango posa bonzambe wana nde toza nango posa. Donc tomeka kozwa bokoko na biso, c'est ça même bonzambe na biso nde même mayele na biso, tomeka siko kopusa yango na ko comprendre makambo mosusu, to adapter yango na vie oyo ya lelo oyo toti kolekisa pandémie moko ya makasi coronavirus. Tomoni bamindele babimisi biso ba flash thermo, babimisi biso ba hydroalcool, mais biso awa eloko nini biso tosali tokoloba toza na bokoko, mais oui tosali nini, tosali nini? Donc eza biloko mosusu tokobanda kovoile nango babilongi na biso te, tosali nango nini? Mais toza na bokoko, mpona nini tozwi bokoko wana tosangisi yango te na mokili ya sika? Tozomona baavio eza kosalema lelo oyo, toza na bainstitut professionnel, toza na bainstitut ya minene minene awa, mais mayele wana oyo baninga mosusu baloba bazali na yango ezali wapi? Mokonzi ya mboka oti kolanse ya consultation ça na besoin bata mayele baya basangisa mayele enfin ke bameka kosala eloko moko ya bwanya eloko bima eza lokwa baza kolamba biloko totala sosi wana ekobima ndenge nini. Alors bato baza na mayele babengaka mayele ya bakoko wana si baye na moment oyo tokosala boye eza juste kotia yango à jour, soki otie mayele no à jour na mokolo mwa lelo oyo boye. Donc nayebi te nakoki koloba wana eza lokola te ke osadapte na technologie actuelle, non mokili ezotambola bongo mayele na biso mpe fe ezala jour par rapport ya mokili bavitese oyo mokili ekomi nango, mayele na biso mpe fe koma na vitese wana. Mais soki mayele na biso eza na vitese wana, on peut bien parler de bokoko, on peut bien parler de bafumu, on peut bien parler tobanda kobaluka kaka esika moko. Yango na bisaki autour wana meka koluka bafumu mosusu, tomeka kovanda, tomeka kosola na bango, totalisa bango epai batekaki bokonzi na bango etela bango ekuke nga bameka kozongisa bokonzi na bango afin que mboka ekokende malamu. Ils sont très importants. Bokoko tozobenga bokoko kochango à jour na situation actuelle ya mokili banda na bayi politique na bayi bokoko kotalisa bango ke mayele ezali oyo tozwaka na kati ya kelasi, mayele ezali oyo tobotamaka na yango, oyo tobotamaka na yango nde ezali mayele. Soko mayele wana ezalaka na mokolo na yango, abongisa mayele wana na baage nyonso ti moto akokoma mpaka abongisa mayele wana. Soko mayele wana esalemi te mpo evandaka kaka na motu na yo, mayele wana esalemi mpo ezala au service de tout le monde. Yango moni na kati na maloba na biso na mayele tobengaka nzambe nde mayele, toza na besoin ya mayele wana ya bato nyonso. ya solo ndeko Gisangani totondi botondi lolenge ondimaki bibangi na biso na bandi te tokokoba kaka kobianga yo pamba te mayele maye senge tokabola ngo mpe na bandeko pamba te posa na biso ezali ete maso mabongwa mazonga omolongo. Bandeko balandi toyambaki mpona bino ndeko Gisangani wazali mokambi ya fondation Kinde oyo ezali kolobela penza ezali kobeta sete na likambo litali changement ya mentalité, likambo litali bobongoli mayele lolenge nini okoki komiyeba te nzambe atindaki yo na mokili posala likambo songolo to pakala nde ezali etumba oyo bango bazali kobunda. Po ya lelo tosuki wana to mononi omikolo mizali koya na numero mosusu ya sika émission na biso Ntoki mpe Zebi.